na nzela na liloba na yo na kombo na Yesu. Merci Saint-Esprit. Amen. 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 Papa oloba mwa makasi mpo na TikTok bayoka. Tokangi na TV na biso tozoka TV ya moto moko zoloba olingi TV ya frère Jacques. Amen. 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 Ok, tozotanga na mukanda ya 1 Roi chapitre 3 verset 19. Eza tozokote toujours na matin la biso ya semaine passée. Oui, semaine passée parce que nous avons le lundi. Pendant qu'il y a vendredi. Ouais. Vendredi. Pendant qu'il y a un tozokoba na mukanda ya 1 Roi. Un roi. Voilà, 1 Roi, chapitre 3. 1 Roi, chapitre 3. 1 Roi, chapitre 3, verset 19. 1 Roi 3. Okotanga yango lolenge oyo nyonso boyebi na ndako na yo mpe okozwa temps ya kotanga yango. Nzambe apambola biso. Amen. Amen. Awa tozoparler sur les sommets spirituels. Le sommet spirituel. Sommeil spirituel. Il faut longwa na sommet spirituel pongi ya molimo. Oyebinga nazokamwa bien aimé, nazokamwa penza. Mutu azozela mabe ekomela ye, maladi to problème, bongo aluka Nzambe. Nzambe azoba te yaya. Yakela biso nyonso te ya Nzambe. Totelema na mabonde, totelema na prière. Tant autre komisa te ya mabe, oyebi yango, mais okobonela te. Oza na sommet spirituel. Telema omona na Nzambe, okoka te, baloto okanga su ndoto te. Donc, oza loka boye kaka. Faut kota na be ya prière. Eza yo te. Eza na biloko oyo diable soki alingi azwa yo. Akolongola posa église oyo na so église te. B, akosusa yo goût ya prière. Soki alongola biloko mibale wana, nde akotisi yo na sommeil spirituel. Sikoyo soki okoti na sommeil spirituel, bakoyiba yo to bakosaka na yo. Bakokosemela eloko ya mabe, bakokoyiba yo étoile na yo, bakokoyiba yo bénédiction na yo, parce que okoti na sommeil spirituel. Amen. Bato mingi bayiba bango biloko, bato ba grâce, ba étoile. Eza bato oyo bana prière mukie. Or que so oza na prière mukie, cet esprit akomi attristé, akomi mukie. Etant akomi mukie, yo ozomona lisusu te. Cet esprit akose manifester lisusu te, okomi na pongi ya molimo. Ozotambola ozoseka, oke nga na timba, nga na mona bandale, nga mona matete, nga boye, nga na mona poto, nga boye. Nsoka nde oza na okota deja na sommeil spirituel. Ata loke badi stage ka lelo. Ayo kwa mfute yo. Amen, amen, hein? Amen. Amen. Alors, il y a une histoire. Il y a bana basi o mibale na 1 Roi 3:19. Otanga yango. La question fait ça pour tanga ndako. Atoba juste petite exhortation de 15 minutes de côté sur la prière la biso plutôt ici. Au bon la Nzambe lelo olongwa na sommeil spirituel. Na sommeil spirituel, ne bisika
basala batu mingi Mabe. mabe bachangea bavie ya batu pendant que eza lokola moto bamelisi drogue bayiba yo lokola toki bacamarade namelisi yo drogue ekokolala ntango yo olala nga na ye. C'est ça le diable. Pendant la journée baenvoûte yo babiki olala sans pourtant prier, et pendant la nuit nde bakaya siko coopérer tellement na vie de prière kolala te. eza baprojet oyo ya mabe te bazobongisa mpona yo mpo okota 2023 malamu te, bana no bakota malamu te, eloko nyonso comprendre te yo mwana nzambe. Na moment oyo bakitiste nyonso tu babandi basacrifice mpona année prochaine. ebongo oyo sacrifice nini yo kosala mpona année prochaine mpo ozala malamu mpo pambwama. Dans le livre Un roi, il y avait des femmes, des prostituées. Pas prostituées, mais c'est pas Dumba. Oui, bien, madame, qu'on est en gaïe. Et bah, so balé, il y a une histoire. Ils étaient des meilleurs amis. Bah, on sait qu'il Dumba la bango sika moko. Bah, on a les sika moko. Bah, on a les sika moko. À un certain moment, bah, c'est retrouvé, bah, on balé. Bah, comme la semi. Et ma motipe ma camarade omi balé bandumba bibe bisinga boye tangu ba motibana malali pe esika moko mwasi moko alaleli mwana ye abomi ye bibe siso mwasi ya mayele alalaki malamu atiaki mwana ye pe pembeni ye akufisaki mwana ye te. Siko tangu oyo abomaki mwana ye aye kolamuka pendant la nuit, pas pendant la journée, mais la Bible dit pendant la nuit, a troqué, a changé mwana. Asi oyo ye akokufa apesi mwana, apesi ndeko na ye, parce que ndeko na lalaki. Asi oyo ye abomoyi apesi aimemi epana ye, c'est-à-dire oya mwana ye alaleli mabe afili ya kufi apesi na camarade na ye parce que camarade wana kolala azwi oya camarade na ye azwi mwana wana abi oyo siku akomi ya ngai napesi ya kokufa. Nani apesa yo eloko ya kokufa oyo yebaka te? Bible bisi biso boye. Amen. Na tongo balamuki. Tango balamuki na tongo balamuki. Mwana mwasi oyo alalaki malamu. Oyo abomaki mwana ete. Atala boye mona kufi. Bible si biso boye. Soko tangi à partir ya 19 tiko na 25. Bible bi mwana mwasi oyo atali mwana ye attentivement. C'est-à-dire atali la kimia ni surtout la sérénité ni surtout. Attentivement kotala koyeba penza la misu ya kati tolobaka bi oza mwana ngai te. Toyebi yango malamu bamama boza awa nzamba pambola bino soki boboti biso ata na bebe ya journée moko okoyeba mwana yo ata bachange yo mwana il faut kaka bimi otali ye boye ata okie osongi parce mwana oyo toyeba te oyo aza ngai te oyo ngai wana bongo sikoyo oyo bachange bapesi yo kokufa combien plus forte raison ke yo koyeba te. Babi discussion ekoti entre les deux femmes, entre les deux amis. As-tu vraiment des amis ou les ennemis? On a posé une question. On a rappelé à ma camarade, tous a rappelé aux ennemis. Parce que ceux qui sont ennemis permanents, un jour, attends, c'est déguisé. Et bien, si sont l'ange des ténèbres, c'est déguisant à l'ange des lumières. Amen. Ata obatami. Mais identité na yo ekobima kaka un jour. Amen, amen. À cause ya plika moko esali ke bana basi oyo mibale babebani. Moko abandi kosala moninga mabe ayiba ye mwana. Et bamemani bango mibale baki epai ya roi Salomon qui est roi d'Israël à cette époque.
bamemi bana basi oyo mibale discussion ekomi makasi olobi oyo mwana ngai abi oyo mwana ngai te babandi kowelana moye mpe bayeba eza te mwana ya nani to mpe ya nani mpe eza te discussion ya basi mibale bamemi mwana bana basi oyo epai ya roi Salomo lanaka malamu mpa roi Salomo débat ebandi telema même roi ye moko aokomprendre lisusu te yango ntango tozobondela tobibondela molimo ya nzambe apesa yo l'esprit ya discernement ya sagesse yaya konéglige te roi Salomo abaki pousse na molimo ya nzambe kati na ye alobi boye lokola bozowela mwana mukolo mwana mpe azoyebana te mpona sunga bino. Maintenant, roi Salomon ici, il était poussé réellement par l'esprit de Dieu. Mpona sunga bino. Alors ça la yango te parce qu'il y a qui ça ma bongo. Alors ça la yango parce qu'il y a qui ayeba vérité. Alors donc kata mona ora katikati. Yo ozo ndambo. O pas zo ndambo. Po makambo esila. Mwana mwasi oya kufisa ki mwana te, akusa ki mwana na ye. Oya kuma ki mwana ye moko parce qu'elle est là butu. Ah mais oui, roi. Umela olobi ya malamu, olobi ya solo. To kata ye, pour me perdre te. Ngabela zo ye pe azwa. Mukolo mwana lobi te roi. Ko pesa nga mwana te. Ko kata ye te plutôt. Pardon, ko kata ye te. Soit mwana oyo ngai pesa ye na kolimatela mwana makila ya mwana ngai na miso roi tali bango mibale molimo nzambe kati na ye l'esprit ya discernement eyebisi roi Salomo kati na ye mutu moko te akondima aperdre mwana na ye bakata ye mwana oyo réellement aza ya mwasi oyo azolinga bakaba mwana na ndeko mosusu roi Salomo alobi bopesa mwana oyo na mama oyo eloko nyonso yo obungisaki ekozonga na maboko na yo na kombo na Yesu Masiya bazwi mwana oyo bazongisi ye epai ya mama na ye. Je voulais dire quoi ici dans cette passage. Quand yo zolala, il y a des gens on va former un projet à ma bépona yo. Quel pongi oyo kosala ke ba changer yo mwana. Pongi ngo ya ndenge ni kosala ke ba so yo mwana ba yiba yo. Oh, mwana en réalité c'est la bénédiction. Bible ici biso boy. Bana bazali pamboli côté na Nzambe. Ici la Bible Dieu veut nous dire ce soir que les lipamboli moko oya yo ba yibaki yo banake mole kolala. Ok, mutune ta kolala, ça était une faiblesse. Ntakosa yo te. Tant là c'est parce qu'on a travaillé pendant toute la journée et on doit se reposer le soir pendant la nuit, soit. Et étant chrétien, tant qu'on a travaillé la journée, dans la moto, à tête on a lali. Nasaka na moto parce que molimo nzambe oyo eza kati na nga azo pousser moto bien que na lali mais je suis toujours éveillé. Je suis toujours ya kotelema azo toujours na vie. Ça veut dire quoi? Na lalité. Un chrétien pendant qu'il dort il ne dort pas en réalité parce que l'esprit de Dieu ne dort pas. Amen. L'esprit de Dieu ne dort pas. L'esprit de Dieu ne dort pas. Comme l'esprit de Dieu ne dort pas, ça dit Dieu aussi ne dort pas. Comme Dieu ne dort pas, ça dit toi aussi tu ne dors pas. Un chrétien même où il a un éveil spirituel, éveil qui sera toujours éveillé spirituellement. Il y a remarqué, on témoigner. Na kenaki pula le kalikolo ya naku ya mama Songolo Charede azo témoigner après quelques années. La kuta moto na lopoko na ye na koka
Cela veut dire quoi? C'est la puissance de l'Esprit de Dieu. Et ça pendant 24 heures sur 24, pourquoi? C'est parce que l'Esprit de Dieu travaille en toi matin, midi, soir, la nuit. Matin, midi, soir, la nuit. Même pendant que tu dors. Mais en réalité, tu ne dors pas. La livre de Job nous dit ceci. En réalité, à l'homme, c'est l'Esprit. C'est-à-dire, même lorsque je dors, mais mon esprit est toujours vivant. Même lorsque je dors, je suis toujours réveillé. Même lorsque je dors, je suis toujours fort. Je suis toujours forte. La bonne exemple, on l'a étape. Il y a sommeil spirituel. Au cours de l'étape, il y a réveil spirituel. Amen. Donc, le problème, c'est parce que l'église qui aspire à prière. Tant que l'église aspire à prière, nous sommes l'église, mais aspire à prier, nous sommes l'église. On compte dans le sommeil spirituel. Et quand on compte dans le sommeil spirituel, dans ma campagne à l'église, il y a mon thème. C'est roi Salomon, c'est la temple. Quelle est l'église? Bon, l'ensemble. Premier point, ok, l'église. On va négliger ma pasteur. Ah, ma pasteur Mibi, ma pasteur Bandumba. Et ça m'a dit, on s'est soulagé pour qu'il y ait des prières. Ok, donc on compte à sommeil spirituel. C'est le diable qui te fait entrer dans le sommeil spirituel afin qu'il ait opéré dans la vie. On remarque offrande, on peut se susciter. Ok, offrande peut se prier. Bien aimé, ce qu'on va réaliser, ma biloko, on la vie. Sache-le bien que on va dire qu'on compte petit à petit dans le sommeil spirituel. Or, ce qui on va dire qu'on compte dans le sommeil spirituel, on va dire qu'on peut se diable accès à ça qu'on a vu. On va dire qu'on peut se accès à exploiter vie. Il y a encore remarqué, ma parole à biso, ma soukola biso, ma quoi mi komboso, ma parole à biso, ma sala, ma boka biso kasa ma mai, ma parole à biso, ça se moque comme belle, ma parole zambete. Après, tu as devenu Zambé. Tu as comme on a combat dans la vie de biso. On peut remarquer ma combat dans la vie de. C'est parce que même tes parents, malgré le sommeil spirituel, malgré qu'on croit dans Binzambi, parce qu'on croit dans la Kissi, parce qu'on croit dans l'Ikasa, parce qu'on croit dans Mukwa Mukomboso, comment qu'on se croit dans Mukwa Mukomboso, Mukomboso dans Niama, Mutaza Mutu, comment, ma contact dans le sommeil spirituel. Tant que mota maki, maman pesa que le nani, nana ngome makayo. Parce que maman paie, à qui est conscient dans le sommeil spirituel, et ben yibayo, et toi les moko la vie nayo. Et dans les mêlés à Batou, parce qu'on vivre ma cam la vie à Bango, c'est parce que, à ce qui relation à Moutomoka qui quitte, yoske la vie de prière bouquet, à côté ça dans le sommeil spirituel, à l'ongola et Bozamé. À la question Mbongo, Toluka Mbongo. Alors, il y a dit utiliser étoile aux attaques d'ailleurs. À un certain moment, à cause des forts tout beau cabouin, d'abord cabouin, Lucas, si on prospère dans la vie, on prospérer, c'est parce que ma kanga étoile nayo, ma sala étoile nayo, ma sala étoile mobile nayo. Mobile est très intelligent. Ce qu'on t'a dit, un garçon est type très intelligent, très efficace. Mon légué, ça n'a nous. Mais wapi moussala, ma yiba moussala pendant que, à la sommeil spirituel. Par exemple, PC moussala te, attaquer contre moussala, à côté de kula, kuta batu, o bazali kona ina esprit. Je vous dis souvent, de là, mokili, autre ça, la mokili, il y a esprit. L'esprit le plus fort, le plus faible, le père. Sur le sommeil spirituel, on l'a li, c'est-à-dire, mon lit, mon ayo, et lali. So moni mona e lali muto moni mona sama kasi ko nga oyo ayo akoya ko yiba yo lipamboli akoya ko yiba yo libala akoya ko yiba yo kiamiti wona akoya ko yiba yo mobali akoya ko yiba yo mwesi akoya ko yiba yo bana
Maïb maïla bana, to maïbi bana bonzo to boye. Bakoko yibo mo bana nzoto boye. To bako yibo mo sta nzoto to na molimo. Maïbi yo makamu ezo marcher sous malamu te. Na bonne nzambe. O longo na sommet spirituel. O côté na réveil spirituel au nom de Jésus. Au nom de La Jésus. mukara pongi. La mukara pongi ya molimo. Bakotisa yo na pongi ya molimo. Po ba yiba yo mwana azali pamboli. Oh, tamba to kende na mwana oyo. Na bana na mwana oyo epa ya roi. Ok, roi Salomon ali symbole de Jésus-Christ. Ne Yesu Masia tangu aye azui o ba yiba ki biso na diable. Azong si biso yango sur la croix de la Golgotha. Oh, le véritable Salomon, c'est lui-même Jésus-Christ. Oh, ya motoli. Oh, diable yiba ki biso pe azongi se biso yango. Parce que moi si oyo alors c'est chrétien. On a quitté nous na effet spiritualité. On a quitté sommeil spirituel. Lorsque le réveil est venu, on a compris que Jésus-Christ, il est Dieu et c'est lui qui nous sauve. Na bona les zambe na lola, longwa na kati ya sommeil spirituel. Parce que ça kana vie mo bana na yo, na vie bana na yo parce que au continue sommeil spirituel. Alléluia. Amen. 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 Obi ke ebele ya bato bakufaka na décembre tonga pour l'année. Bakokontola sommeil spirituel oluka mbongo kolia, oluka mbongo ya bana ya feti, oluka boye babungisi yo vie ya prière, batalisi yo moni bana te, mwana so bisomele la bate olela te, mwana te, mote mwasi na yo, omoni te boye, fo bongisa ndako, fo sala boye. Makanisi na yo ekomi branché, bâclé, visionné quelque part. Na makamu oza na tina penza te. Parce que oza na tina to si ça soane to kotane mosusu. Mais ba ju esprit na yo batalisi yo ko na bana, batalisi yo ke fête c'est important. Tangu yo okomi okotina makamu ya fête. Na sala elikelemba, na luka musala, na sala boye, vie de prière otiki. Mulu musantu esprit de Dieu en toi, Rego kita, si on comme la pongi spirituelle. Ne ba koya ba ko yiba yo bana. Ne ba koya ba ko yiba yo mobali. Ba ko yiba ni pamboli. O remaki aki chansa. Bisika nyuso oyo tendaka. Ba separa na yo. Ba lingaka yo. Diku so kebo batoli bo lisuté. O sali bo esprit de lisuté. O sali bo parce que o yiba yo ni pamboli tangu yo contact la kati ya sommeil spirituel. Le banzambe longola la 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 sommeil spirituel. Le banzambe la sommeil spirituel. Au nom de Jésus-Christ. Longolanga na sommeil spirituel, sommeil spirituel. Longolanga Seigneur, Longolanga mutu azosambela kwenye église akola kate bakabesimba kate nano amata na dimension te ana pongi ya molimo to quitter la sommeil spirituel. Amen. Mwana mwasi oyo bayibaki ye mwana c'est parce que alalaki muninga able konveye yango bible solo baboye bana ya limi ya ténèbres baza bayele koleka biso bana ya lumière. C'est vrai oza bayele, c'est vrai oboti, c'est vrai oyo kobatela. Mais est-ce que konveye ce eloko oyo za bapesi yo? Est-ce que kolengela libala oyo za bapesi yo? Est-ce que kobatela mobali oyo za bapesi yo? Est-ce que combattre la moussala on dit ma pessio? Est-ce que combattre l'église on dit ma pessio? Est-ce que quand tu vas battre on zambe à pessio? Dans mon compte de la sommeil spirituel, des diables à quoi dévorer, à quoi yiba, à quoi bébisa nyoso. La bonne des zambe, oh mon Dieu. La bonne des zambe. Allons le comment la sommeil spirituel au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Sommeil spirituel au nom de Jésus.
Amen. Plein ya diable ezali ke yo contre na kati ya sommeil spirituel bongo ye aya na vie na yo mpo adébrouiller abebisa atika na neya na kombo na Yesu Masiya oyo nyonso tu diable ayiba mpa na yo ntango yo olalaki ezonga lelo au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Bakola mosala na Nzambe oyo nyonso tu diable ayiba mpa na yo ntango ozalaki na pongi ya molimo na kati ya masumu na kati ya bavi ya mabe olalaki oyebaka te na kombo na Yesu Masiya ezongela yo au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Mwana mwasi oyo ntango azwaki mwana na ye asepelaki bebe biso mwana mwasi oyo asepeli na zwa asepeli na esengo abla zwi lisusu esengo na ngai oyo bayibaki oyo babundisaki mwana oyo banga bakata mwana oyo babanga kima na ye nde lipambo na ngai mwana mwasi oyo asepeli me moninga oyoaki pembeni na ye kaka ye asalaki ye bongo moto akosala mabe na sommeil spirituel na yo akouta mosika te kaka oyo ayebi yo longa na sommeil spirituel au nom de Jésus-Christ. Nzambe apambola biso tozobolela sikoyo ozobolela boye molimo ya Nzambe fungola mikro na yo molimo ya Nzambe lamusanga nalamuka sanga ye moto sanga ye flamme de feu sanga boyebi connaissance nalala lisusu te na butu mpe na moi ala flamme de feu natondisama na nguya ya molimo mosantu tobolela Nzambe lelo otondisama na nguya ya molimo mosantu tozala moto tozala faya na kombo na Yesu Masiya tobondeli alleluya molimo mosantu monanga na présence na yo longolanga na pongi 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 na kombo na Yesu nalamuka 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 nazoboya pongi spirituel na kombo na Yesu nazoboya pongi spirituel na kombo na Yesu pongi ya molimo ekende sika bikauti pongi ya molimo ekende sika bikauti pongi ya molimo ekende sika bikauti nazobenga nango musika nanga nazobenga nango musika nanga Nzambe nalamuka na mosuni nalamuka na molimo nalamuka na mosuni nalamuka na molimo nalamuka na mosuni nalamuka na molimo pongi ya molimo nazobenga na yango na domaine nyonso na bomoi nanga nazobenga nango na kombo na Yesu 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 pongi ya molimo nazobenga nango pongi ya molimo nazobenga nango na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu nazobenga na pongi ya molimo nazobenga na pongi ya molimo nazobenga na pongi ya molimo ekende sika bikauti ekende sika bikauti na kombo na Yesu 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 ekende sika bikauti ekende sika bikauti ezanga makoki na bomo nanga nazolamuka na kombo na Yesu nalamuki na kombo na Yesu namata badimaswa molimo namata badimaswa molimo nabengani pongi ya molimo nabengani pongi ya molimo ezobisanga nyonso ezoyibisanga nyonso ezotikanga pamba na kombo na Yesu Masiya nazobenga na yango nazobenga na yango nazobenga na yango pongi ya molimo ekende sika bikauti ekende sika bikauti na repousse yango musika nanga na kombo na Yesu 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 bien-aimé bondela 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 na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu boya pongi ya molimo boya pongi ya molimo boya pongi ya molimo bonga boya molimo benga nango musika na kombo na Yesu pongi ya molimo musika nanga au nom de Jésus au nom de Jésus nalamuka na molimo nalamuka na butu nalamuka na molimo nalamuka na mosuni nalamuka na molimo na kombo
na Yesu, nazala éveillé, au nom de Jésus, au nom de Jésus, je veille avec Jésus-Christ, je veille pour ma vie spirituelle, je veille au nom de Jésus, au nom de Jésus. Zambe komisanga makasi, zambe komisanga makasi ya molimo, makasi ya molimo, makasi ya méditation, makasi ya prière, makasi ya koluka yo, na kombo na Yesu, longolanga na pongi ya molimo, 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 au nom de Jésus, au nom de Jésus, nalamuka, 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 nalamuka. Zabarapi yo na molimo na yo otolisa na molimo na Nzambe topongia molimo elo wakata yo tolisa na molimo na Nzambe tolisa makata ngai molimo na Nzambe tolisa makata ngai miso molimo fungwama bato ya molimo na mona na yoka mpona molimo na Nzambe na kombo ya Mesia au nom de Jésus Christ. Alléluia, alléluia, alléluia. Molimo na Nzambe na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Bien-aimé, bondela, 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 bondela. Loba na Nzambe atondisa yo, Nzambe alola atondisa yo. Coupe na yo débordé. Dis Seigneur, ma coupe déborde. Ma coupe déborde. Atondisa mana molimo. Natondisa mana molimo, natondisa mana molimo. Kolo tondisa ngai Nzamba lola. Adonai tondisa nga mozalisa likolo na se. Kolo natonda na molimo Nzambe. Ma coupe déborde. Ma coupe déborde au nom de Jésus. Ma coupe déborde au nom de Jésus. Natondisa ma, natondisa ma, natondisa ma. Corps, âme, esprit. Etondisa ma, etondisa ma, etondisa ma. Natondisa ma, na kombo la Yesu, na kombo la Yesu, natondisa ma, na kombo la Yesu, na kombo la Yesu, natondisa ma, natondisa ma, natondisa ma, natondisa ma, natondisa ma, na kombo la Yesu, natondisa ma, na kombo la Yesu, natondisa ma, na kombo la Yesu, natondisa ma, na kombo la Yesu. Yahweh salanga ngolu kolo, natondisa ma na molimo na yo, na luka yo lolenge na baluka yo te Nzambe, na bonde la lolenge na bonde la te. Na kombo na Yesu. Natondisa ma na kombo na Yesu. eloko nyonso bayiba yo oyeba kite tozaki bebe ntango bena Nzambe te ntango Nzambe bayiba eloko moko bazozongisa eloko bayiba nga o bayiba mwana yo o bayiba mwasi na yo mobanda yo zoya korécupere yango na kombo na yo nazo récupéré bondela bien-aimé nazo récupéré loba nazo récupéré o nyonso Mungu na bungisi o nyonso Mungu na bebisi o nyonso Mungu na yiba o nyonso Mungu na botola loba nazo récupéré na kombo na Yesu nazo récupéré o nyonso na bungisa na kombo na Yesu d'une manière d'une autre Seigneur nazo récupéré nazo benda nazo botola yango na maboko ya Mungu nazo botola yango nazo zongisa yango nazo botola yango nazo zongisa yango kati na nga na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu na kombo na Yesu o nyonso Mungu na yiba na bomoi na nga na pongi na nga Nzambe nazo récupérer maintenant au nom de Jésus nazo récupérer ma pongi spirituel nyonso lalala nyonso Mungu na yiba nyonso Mungu na charge nyonso Mungu na botola nazo récupérer yango na kombo na Yesu nazo récupérer yango na kombo na Yesu nazo récupérer yango na kombo na Yesu oyo nyonso ya ngai nazo récupérer kimia na ngai nazo récupérer bonzambe na yo nazo récupérer na kombo na Yesu na kombo na Yesu nazombo na Yesu na kombo na Yesu nazobotola o nyonso Mungu na bungisi o nyonso Mungu na teki o nyonso Mungu na botoli o nyonso Mungu na zwa kati na nga o nyonso Mungu na koma kosalela yango au nom de Jésus nazo récupérer yango na molimo na kombo na Yesu
Nazo récupéré. Nazo récupéré. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nazo récupéré. Nakombo na Yesu. Nazo récupéré. Nazo récupéré. Nazo récupéré. Nyonso Mungu na bungisi. Nyonso Mungu na bebiti. Nyonso Mungu na botoli na bomo ina ngai Nzambe. Nazo récupéré na kombo na Yesu. Nazo récupéré kimia. Nazo récupéré la paix. Nazo récupéré kimia. Nazo récupéré la paix. Nazo récupéré kimia. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Onyose bungi. Onyose bebi. Onyose Mungu na botoli. Onyose Mungu na zwi. Na bomo inanga. Azwa. Na bomo inanga. Na sela makolo ya Yesu. Nazo récupéré. Au nom de Jésus. Nazo récupéré na kombo. Bachanja yo libala. Bapesa o celibat. Bachanja yo santé malamu. Bapesa o maladie. Bachanja yo esengo. Bapesa o succès. Bachanja vie na yo. Bana récupérer moi bana ngai. Bachanja matrice. Bakanga matrice bapesa yo. Batisa kokangaba babotoli yo bana. C'est-à-dire bachanja biloko nyonso tu ya vie na ngai ezonga. Tala constat. Ezonga na kombo na Yesu. Nyonso Mungu na botola. Ezonga na kombo na Yesu. Nazo récupérer libala nanga na kombo na Yesu. Nazo récupérer bana nanga na kombo na Yesu. Nazo récupérer nyonso na bungisa musala. Nazo récupérer na kombo na Yesu bénédiction. Nazo récupérer na kombo na Yesu sourire. Nazo récupérer na kombo na Yesu. Nazo récupérer nyonso bunga na bomo inanga. Nyonso Mungu na botola na bomo inanga. Nyonso Mungu na bebita na bomo inanga. Nazo récupérer yango na kombo na Yesu. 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 Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ezonga. Ezonga. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Nazozongisa na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Onoso Mungu na botola. Onoso Mungu na bebisa. Onoso Mungu na chanja. Na bomo inanga pendant que je dormais. Nazo récupérer au nom de Jésus. Merci Saint-Jésus. Merci Jésus de Dieu. Merci Jésus. Vous avez une déclaration. On est année où tout ce qui est pratiquement un mois et quelques jours pour année ça l'année et si là. Tu as mon kili babaraboye masuwa et sinaka na libongo. Au continue janvier, février, comme ce qu'on a novembre. Bon, il y a beaucoup de choses qui se passent pendant la nuit. Même pendant la journée de ma loge. On calcule les gars qui vont tikala. Nani ba ko en futu la zela. Nani ba site usalama. Nani ba ko sala boy. Wala nzambe ba na ko tikala te. Ça les karaso. Ba na ko tikala te. Mo sa ko tikala te. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Bien-aimé, bondela loba na ko tikala te. Kotika lina mikolo mikie potokota 2023 loba na kotikala te nazokota na nyonso ya ngai nazokota na nyonso ya ngai nakotika eloko te na kombo na Yesu nakotika eloko te na kombo na Yesu nazokota na nyonso na ngai nazokota na nyonso na ngai nakotika eloko te na kombo na Yesu nakotika eloko te na kombo na Yesu nazokota na nyonso na ngai nazokota 2023 na succès nazokota 2023 na élévation nazokota 2023 ya tête haute au nom de Jésus au nom de Jésus au nom de Jésus 2023 avec la bénédiction de Dieu au nom de Jésus je serai la tête et non la queue
Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Nazokota 2023 Mutuli Kolo. Na kombo na Yesu Christ. Na kombo na Yesu Christ. Alléluia. Sois béni Saint-Esprit. Alléluia. Sois béni Alléluia. Saint-Esprit. Sois béni Saint-Esprit. Merci. Merci Saint-Esprit. Seigneur. Merci. Merci. Alléluia. Merci Jésus. Merci. Merci Jésus. Merci. Alléluia, alléluia, alléluia. Merci mon merci Maranatha, merci le tout-puissant, le roi des rois. Merci Koloto Bandagi na yo to sukisi na yo Nzambe. Kili akokamba to Bandagi na yo to sukisi na yo Linga Basana. Yondo pesi biso makasi ya koyeba kozala na présence ya moto ekopambola bato lobi moko te akokani na yo. Yawe soko sali biso ngolu ya kozala suna bomoi tokosangana lisusu kosi na yuda mokolo na mercredi po totombola subo Nzambe na yo tokosangana lisusu po toloba ete oza bolamu tokosangana lisusu po toyeba ete oza bolingo zwa lokumu na moma oyo topase kolo totomboli bobele kombono kati na biso mozalisi ya likolo na se kumisama Maranatha au nom de Jésus-Christ. Merci Saint-Esprit. Merci mon Santo Alola. Merci mon Santo Alola. Merci. Merci pour te mukola lelo leki na kimia. Merci. Merci pour te ozaki kati na biso. Merci. Merci pour te obatelo bombi. Merci. Merci Jésus. Merci. Merci Kolo. Merci pour la mukolo alelo. Tobimaki tozongi totamboli. Yo bateli Yesu. Yo tomboli loboko no likolo na bombo ya moko na moko. Obateli ba famille. Merci Jésus. Merci. Merci Saint-Esprit. Merci, merci, merci. To sanzola bunzambe na yo. To kumisa kombo na yo likolo na nyonso. Moko te aza lokola yo Yesu. Azali te akotikala kozala te. Yawe to ekutela su mercredi na 23h30. Po to sangana lisusu na libota ya tolo na se. Tolo banoko za malamu. Tolo banoko za bolingo. Tolo banoko za elingo. Merci Saint-Esprit. Merci Saint-Esprit. Merci Yahweh yokubaba Nzambe Shilo nangai yokubaba Yahweh Yahweh yokubaba Batelingai yokubaba Yahweh Yahweh yokubaba Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna, l'homme mobali, Hosanna, Alléluia, Alléluia, Hosanna, Alléluia, Hosanna, l'homme mobali, Hosanna, Kosina Yuda, Hosanna, Alléluia, Hosanna. Papa te pesio merci le kumu ezonga ipana yo na masanzoli na béni présence ya mutu nyeso a participer la prière butu lelo akati pombibo kiposo na yenza so na misala bakati misala pa kota lo sambo prière papa ona muna yo kata bango ko ba koti pete nzabe parce que contre-temps papa kalisa bango susubola muna yo bana nyoso tu ya tout na c'est dans le monde na kanyi mabe
Comme la Bible au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Na bonne Nzambe, le boko na ye. Ezali kolo ya moko na baboto na biso, bandako na biso, na biso au nom de Jésus. Au nom de Mutu Jésus-Christ. moko kokufa te, mutu akobela te, mutu akokwea te, mutu akobukela te, mutu akosala accident te au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus-Christ. Bana na yo te, mobali na yo te, au nom de Jésus. Projet nyonso diable atiaki liboso na yo, ya mobali na yo, ya mwasi na yo, ya bana na yo, ya bapara na yo, ya bandeko na yo, au nom de Jésus-Christ ekosalama te. Au nom de Jésus. Aloni kwa Yesu Masiya, na bandako na biso nyonso tu. Le sang de Jésus, le sang de l'alliance, et jinga biso, le bomba biso, et couvrir biso, na kombo na Yesu Masiya, au nom puissant de Jésus-Christ. Papa, te fais Dieu merci. Boutu ya boutu ya kimia. Boutu oko kusona na bana yo. Bomba biso, biska otozali, na kombo na Yesu Masiya. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans les verts pâturages. Il me décrit des eaux paisibles. Dans mon âme. Il me conduit dans la santé de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je n'ai aucun mal. Quand l'Éternel est avec moi, ta roulette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu vois où ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et moi, je ne serai pas que j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Tu l'as mis 3 fois. Amen. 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 Acclamons pour le roi des rois. Alléluia. Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Alléluia. Ça m'a pas mon abisso. Amen. Nabi ça m'a pas mon abisso. Amen. Amen. Zala ndeko pas moi bi. Amen. Amen. Ça m'a pas mon abisso. Tukuta na prière abisso ya mokolo ya mercredi. Na boleli yo ceux qui vous avez bonne prière la suite d'été janvier. Tout le monde l'a Nzambe. Moi, on de la Nzambe, le monde l'a été. Moi, au Mobimba, ça a la petite prière. Parce qu'il y a des salaires à la salama. Donc, on va gagner sur tout le monde, on va révéler Bissot. Alors, les Bissot qui nous ont fait, pour la raison bon de la Nzambe. Parce que tout ce qui est révélé, qu'on est par la prière. Il y a Fifi dans sa ville. On l'a Nzambe, Mamé Francis. On l'a Nzambe. Mais déjà René, Nzambe, Yalila, on connaît surtout, tout le monde est dans cet élément. Et puis, quand il s'appelle le Koumoussou, quand il y a un qui appelle le Koulayo, on a fait la prière, à quoi il y a un problème. Tout le monde est là, Nzambe. Et que Nzambe a tika bisoté, na komuna Yesu Masiya, et qui pasteur Chéribin, Bankia, à partir, il y a Angola, ville, province de Luanda. Tolase Angola, Nzambe a Angola biso. Mama Tolonase na France. Nzambe pa Mama Tolonase. Amen. Mama Fifi na Mama Francis ba bizela moko. Te, Mama Fifi na Brazza, Mama Francis na Canada. Ya Fifi le banano. Mama Fifi na Brazzaville. Ok, Nzambe pa Mama Fifi. Nous avons Maman Passi, nous avons Papa Grâce. Amen. Papa Grâce, Nzambe pa Mama yo. Mama nani? Maman Passi. Mama Passi. Kolo na ngai amona bino na kombo Yesu Masiya. Okelo Canada, okuma pa Mama Francis. Amen. Mama Francis oki hein? Ayoki papa. Vous me regardez à mon nom, balai de il y a passé, pour que le Canada, ma mère Française Zali, à la Rabonene. Bon, tu m'as fait Bon, papa. Non, c'est la joie. Amen. Amen.
Nzambe munene, hein? Ya munene penza. Ok. Kuna pambula yo. Mama na biso ya Londres, na bosa na kombo, soko lo na kopere kombo na yo. Mama na biso ya France plutôt. Yambala. Bonsoir la famille Yambala. Qui Dieu vous bénisse. Yambala. Yambala fula kuma kombo yo Yambala. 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 Yambala umela. Nzambe pambula Yambala. Ah, Yambala. Leo bana kumapina Yambala. On a bossé na raté. Amen. Amen. Yambala kozanga za prière. Tu so ngi prière moi passer ka bengi yo na personnellement ka bengi yo au côté prière. Yambala. C'est la continuité beaucoup de prière mususu papa. Ah, côté prière mususu hein, elle ka côté. On a passer na mona ka tena suka funa mona ka yo. Amen. Vous allez pas mourir pour la biso. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Merci ma chérie. Merci beaucoup. Merci Yambala. Mère Dalai. Déjà René. Déjà René. Accueilli déjà. TikTok Madimi, Bazali. Bazali. Zama Pambo na bandeko sur TikTok au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Année oyo aussi la groupe sisa malamu. Année oyo ozanga ya reliate ya kolata te, okubusa moto moko te, okobela te, okobelisa pe te au nom de Jésus-Christ. Ola mwanzambe elokalize bino bisika nyonso kozali na bandako na bino na misala na bino na kombo na Yesu Masiya. Nkate miracle ya Nzambe elanda bino. Car la Bible déclare, voici les miracles qui accompagneront à tous ceux qui ont cru à son nom. Comme vous croyez au nom de Jésus-Christ, vous êtes là, voilà, pour vous Nzambe. Miracle Nzambe, dans le domaine de la finance, et localiser bino. Dans le domaine de la santé, et localiser bino au nom de Jésus-Christ. La combo de Jésus Messiah, et nous avons ainsi prié. Amen. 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 Que Dieu vous bénisse. Tokutani mercredi à 23h30. Bye.